Amen, amen, amen. Et gloire au Seigneur Jésus. Bandeko Facebook, ceux qui vous ont kabisson na son, vous pouvez aussi kabisson signe que son est malam. Donc va vraiment que tous ont qu'un malam et nzambe alola azolo kumunyoso. Voilà, tous ont annexé service nyonso. Ils ont déjà la ligne. Kolona lola azolo kumunyoso. Akuma manae bolimbisina connecté bandeko ya Facebook awa na eba soki makamunyoso eza malamu. Gloire au Seigneur Jésus. Kolona lola azolo kumunyoso. Nous sommes toujours connectés à JKM TV. Paiwa pi service nyonso eza kosalema na ntango oyo. Nzambe na biso mokonzi alola anetolama o aza malamu. Nzambe na bomoi, Nzambe na nguya. Gloire au Seigneur Jésus. Gloire à l'agneau de Dieu, gloire à l'agneau de Dieu. Alléluia, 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 alléluia. Gloire au Seigneur Jésus. Gloire à l'agneau de Dieu. Je vais contrôler le tout à la fois. Pour ma bandeko sur Bazala bien connecté. Gloire au Seigneur Jésus-Christ. Pour bandeko mingi mosusu mona na côté na bango. Bazo que le côté pendant que biso to sala musala wa bango kuna bazo kati alors il faut to vérifier nyonso avant de commencer, alors ça sera une bénédiction. Là il va vendre quoi radio est-ce que baza connecté parce que na moi et sala qui mo matata muke. Alléluia, alléluia. Bande ko la radio. Gloire au Seigneur. Voilà, baza connecté. Radio est à connecté. Gloire au Seigneur Jésus. Alléluia. Voilà. Gloire au Seigneur. Voilà, radio est bien connecté. Gloire au Seigneur Jésus. Dans de quoi Facebook, Peto et Babino Kuna. Est-ce que vraiment vous êtes bien ou comment? Dans de quoi Facebook, Kola sur le Kumu. Gloire au Seigneur, gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Gloire à l'agneau de Dieu. Soyez connectés, tous démarrer tout de suite, tous vérifier ma raison nyonso. N'engeza otambola ngulu nzambe. Kolona lola akuma malaye. Kolona lola asanjo la malaye li kolona nyonso. Voilà, na Facebook. Makelele ya machine ezochanga mopepe na kanya là. Comme ça makelele wana esila po voilà. Gloire au Seigneur. Makele moso na Facebook na habité sur utawapi gloire au Seigneur Jésus. Tout démarrer service na biso na kombo na Yesu. Amen, amen, amen. On est ici, dans un senti maquillé le mot la ligne.
Alléluia. Amen. Amen. Nzambe na biso sur le communion so. To pambule pona tango malamu o to suna présence na ye. Nzambe alora akuma malikolo na nyonso. Makele ona oyeba te ezuta wapi. Nzambe azo le communion. Gloire au Seigneur Jésus. Voilà, to démarrer service na biso. Seigneur, nous te disons encore une fois de plus un grand merci pour le moment malamu au sangisi biso na tango nzambe pour le kumu na yo to pamboli yo to za reconnaissant na nyoso sala biso tala tango to sangani sous éternel notre Dieu pour na koloba ete yo za mo santu nzambe pambola mabota nyoso o to sangana tango oyo et na moment oyo nzambe lolezala kofungwama maloba na biso comme pai na yo nzambe pesa biso biyano o mokile koko pesa te nzambe po ete lokumu nyonso nkembo masanjoli ezonga epai na yo na kombo na Yesu Kristo kombo na elonga nde tolobi amen amen amen. Gloire au Seigneur Jésus aza nzambe abongwani te bien-aimé tobandi kopambola nzambe tobandi kopesa ye merci tobandi kozala reconnaissant na bolamu na ye tobandi kotombola na oyo nyonso asali biso journal elo kino tango oyo bien-aimé bamingi balukai bakoma bakomi te kasi nzambe asali biso ngolu na bolamu na ye mpe na bolingo na ye ngai na yo tomoni journal elo topambola nzambe kino tango oyo toza na pema na bomoi topesa nzambe oyo merci mpo abongi na yango tobonde na kombo na Yesu Masiya. Alléluia. Seigneur notre Dieu, toza infiniment reconnaissant. Totomboli kombono likona ba kombono sur éternel notre Dieu. Nzambe monene lokola yo na notomona te mokonzi. Ozali longa pe kimia mitema na biso nzambe. Tomi kabi pai na Seigneur notre Dieu pour na koya na présence na yo. Nzambe na lola nzambe na mawa. Tika ngulu na yo zipa bumu ya moko na moko. Tika bola mulula ta mitema na biso nzambe. Awa toye pai no éternel notre Dieu. Tozobeli na bo santu na yo emonza makati na bomo na biso nzambe. Oza malamu éternel notre Dieu nzambe sala biso bolamu na yo mokonzi na ngai ozali kona nyonso nzambe mobate na biso pe mosungi na biso ezali yo nzambe papa tala ngolo na yo monisa mikati na bomo na biso mon Dieu osali biso bolamu mokili koko sala te nzambe yango topamboli kombo na yo Yesu na ngai tokomisi bosantu na yo nzambe na bomoi elike na biso kimia na biso ezali yo Seigneur yawe soa beni mokonzi na lola oza malamu oza nzambe Yesu kumama na yo Yesu sanjolama na yo nzambe netolama likolo na nyonso tika mitema na biso esepela mpona kopusa na présence na yo mitema na biso etombola bosantu na yo oza malamu nzambe oza malamu éternel notre Dieu yawe soa beni mokonzi na ngai nzambe na lola nzambe na bolingo nzambe na makasi nyonso elika mpe esengo na ngai ezali yo nzambe opesa ngai esengo mokili epesaka te opesa ngai eliki oyo moto okopesa ngai te nzambe yango toza reconnaissant pai na éternel notre Dieu oza nzambe oza malamu mokonzi ya lola yawe kumama sanjolama yawe netolama likolo na nyonso oza mosantu ya basantu nyonso papa na ngai tika kombo na ye tombolama kombo ekumisama likolo na nyonso oza mosantu ya basantu mokonzi na ngai Seigneur sois béni mon Dieu oza malamu nzambe okumama na yo papa na nkembo osanjolama Yesu Masiya na bolamu osali biso na ngolu osali biso nzambe yango topamboli yo Yesu Masiya tokumisi yo nzambe na bomoi papa na bolamu na yo mpe na bolingo na yo na kati ya bomoi na biso éternel notre Dieu oyo oza kosala eza malamu nzambe tika mitema na biso etatola yo mitema na biso ekumisa yo nzambe na bolamu na yo mpe na bolingo na yo mokonzi yawe soa beni mon Dieu oza nzambe monene oza nzambe malamu obongwanaka te nzambe opesi biso pema na bomoi opesi biso sante malamu opesi biso kimia ya mitema nzambe kimia mokili ko opesa te nzambe opesi biso yango Seigneur yango topamboli yo nzambe yango tokumisi yo nzambe yango tolobi ete oza mosantu oza malamu éternel notre Dieu yango tolobi yo kumama na yo osanjolama nzambe mpona bolingo na yo mpe bolamu na yo bobotono na kati ya bomoi na biso Seigneur notre Dieu nzambe na nga nzambe na lola nzambe na mawa
eliki ya mitema na biso kimi ya bomo na biso ezali yo nzambe yawe tika totombola yo tika topambola mpo oza malamu éternel nzambe na ngai nzambe na lola nzambe monene nzambe na bolingo mpe ya makasi nyonso yawe topamboli yo yesu na ngai oza esengo na biso oza malamu mpo na ntina na biso nzambe papa okumisa mosanjola yesu na ngai bolamu nezipa mitema na biso bolamu nebatela biso nzambe ebandeli kino na suka éternel notre Dieu toyebi nzambe mosusu te lokola yo toyebi nzambe mosusu te lokola yo toyebi nzambe mosusu te lokola yo nkolo na ngai osalaka makambo ya minene oyo moto akosala te nzambe oyo moto ya mokili akosala te yesu papa yo osalaka yango omimonisamaka nzambe oyo oza mokonzi ya bakonzi mosantu ya basantu eliki ya mitema bayengemene ezali yo nzambe na lola ezali yo nzambe malamu éternel mon Dieu mon roi bosantu no leki bosantu nyonso bonzambe no leki bonzambe nyonso ozalaki ozali pe okozala seko na seko nzambe totomboli yo nzambe topamboli yo na bolamu na yo na bolingo na yo nzambe okuma malikolo na nyonso osanjola malikolo na nyonso nzambe na ngai yesu mobateli malamu yesu mosungi malamu ezali yo nzambe na lola ezali yo nzambe na bomoi papa sois le sois béni mon créateur oza nzambe na nguya nyonso otonda na makasi otonda na bolingo opesaka biso esengo ya koyeba monene na bonzambe no c'est notre Dieu yawe sois le sois béni mokonzi na ngai na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo okuma manzambe osanjola manzambe malamu na kombo na Yesu Masia na kombo na Yesu Masia kombo na nguya kombo na elonga tobondeli kati na kondima haleluya amen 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 kolona biso aza malamu akumisama likolo na nyonso bien-aimé tozolele pa na nzambe kosenga ngolu na ekati na bomo na biso etamboli no liboso ya nzambe epai nyonso oyebi ete osalaki mabe liboso na nzambe soki na maloba to na makanisi na yo nyonso oyo ederangeaki bomo no liboso na nzambe bien-aimé tobandi kosenga ngolu na nzambe kati na bomo na biso ete nzambe ayokama mpe alimbisa biso nzambe asunga biso abatela biso apetola bomo na biso na makila na Yesu Kristo bien-aimé tobonde na kombo na Yesu Kristo alléluia. Gloire au Seigneur Jésus-Christ, aux Nzambe. Oza nzambe likolo na nyonso otumba malikolo na nyonso nzambe otumba malikolo na nyonso éternel notre Dieu oza malamu pona bomo na biso nzambe oza malamu éternel notre Dieu nzambe na nkembo nzambe na lola mosantu ya basantu papa ezali yo eliki ya mitema na biso ezali yo esengo bayenge bene ezali yo papa na ngai tango nyonso pusalaka epai na yo nkolo tozalaka na eliki ete nzambe osalaka biso bolamu no nzambe na lola yawe kuma masanjo na ma éternel notre Dieu yawe leka na kolimbisa bomo ya moko na moko Seigneur notre Dieu, le kana kolimbisa bomo ya moko na moko nzambe. Yawe na bibele oza malamu éternel notre Dieu. Ngolu na yo eumi la kati na bomo na biso Seigneur notre Dieu de gloire. Nzambe na tomboli kombo na yo. Nzambe na tomboli bo santu na yo. Oza malamu éternel notre Dieu. Nzambe kumama na yo. Nzambe sanjola na yo. Éternel mon Dieu, oza malamu pona tina na ngai éternel Dieu de gloire. Nzambe na lola, nzambe na nguya nyonso, nzambe na makasi nyonso papa na lola. Yawe kumama na yo sanjola ma. Yawe netula mano poza mobateli malamu. Yesu na ngoze longa na biso éternel notre Dieu nzambe kuma masanjo na papa oza malamu nzambe lekana kolimbisa bomo ya moko na moko Seigneur lekana kolimbisa mitema na biso lekana kolimbisa bomo na biso nzambe devant ta présence éternel notre Dieu moto nyonso ko epai na nzambe bible bina ngai te nzambe na lola otika kateba o ba epai na yo otika kate nzambe ba o nyonso ba epai na éternel notre Dieu ozali nzambe na lola ozali nzambe na nguya opesa biso kimia nzambe ozali nzambe na lola papa na ngai oza malamu éternel notre Dieu de gloire oza nzambe na nguya nyonso nzambe na bolamu nyonso tika topambola kombo na yo totombola bosantu na yo nzambe oza malamu Yesu Masia oza malamu Yesu Masia nzambe na ngai nzambe na nkembo tika bolamu lola tabomo na biso éternel notre Dieu oza nzambe likolo na nyonso yawe totomboli kombo na yo totomboli bosantu no likolo na nyonso nzambe papa na nkembo yondo olimbisaka yondo yokelaka biso mawa yondo sukulaka biso nzambe na bolamu na éternel notre Dieu nzambe na ngai nzambe na lola nzambe na mawa nzambe na nguya nyonso mokonzi ya bakonzi mosantu basantu eliki ya bayenge benezali yo nzambe yawe kumama na yo
sanjola manzambe na nguya nyoso mitema na biso sepeli na yo mitema na biso tomboli nzambe oza malamu éternel notre Dieu nzambe nana kokani na Yesu nana mikio Yesu masia azali te pe akozala te nzambe bobele ndo sa mosantu ba santu nzambe elika mitema na biso ezali au Seigneur yawo na bibele tikana neto la kombo na yo tikana neto la bosantu na yo tikana neto la bonzambe na yo oza malamu éternel notre Dieu nzambe na ngamba kila na yo ya talo oyo elimbisaka nzambe lekana kolimbisa peuple na yo moko na moko nzambe toyeli bosono mpona kosenga mawa na yo bolimbisi nzambe na ngai yawe limbisa bomwe na ngai limbisa moko na moko makilano ya talo nzambe oyo esopalaki na ngomba Golgota nzambe ebanda kopurifie bomwe na biso corps âme na esprit nzambe nyonso ya biso éternel notre Dieu tozwa bolimbisi kouti epai na yo tozwa bolimbisi nzambe kouti epai na yo nzambe na moningo tozwa bolimbisi kouti epai na yo nzambe na mawa nzambe na makasi nyonso Seigneur notre Dieu sois béni mon créateur oza nzambe malamu oza nzambe na boningo oza makasi na biso Yesu olonga kaka nzambe nanu balonga te kolo na ngai mukolo moko te bakolonga o Seigneur yondo olonga ka nzambe na ngai Yesu masia olongi sabomwe na ngai nzambe na ba difficulté nyonso epai nyonso monguna lukai bomwe na ngai Seigneur opesanga victoire nzambe olimbisa masumu nzambe na nkembo papa na ngai merci pour le sang de Jésus merci pour le sang de l'agneau na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu masia oza nzambe bongwani te kombo na yo kumama kombo na sanjo na Yesu masia na kombo na Yesu Kristo haleluya haleluya gloire au Seigneur Jésus-Christ amen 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 tika motema na esepela po nzambe aza na bomoi amen motema ne tombola nzambe po aza na bomoi amen amen tika motema no esepela po nzambe apesi yo kimia amen amen. C'est vrai bien aimé aza nzambe o akataka makambo na biso so akoti likambo ya vi na yo eza po asilisango bien aimé ata monguna atelemi ya combattre vi na yo ata monguna atelemi ya combattre libota na yo kasi nzambe oyo osambelaka oyo aza na bomoi mais bien aimé dans le Seigneur akoramene baoyo bipai nyonso bazali akozongisa bango esika moko mpona kotalisa ete aza nzambe na bomoi kombo na ekumisama aza malamu aza nzambe awa yobengi ye bien aimé asi akiti amoni yo pe apetoli bomoi na yo bien aimé dans le Seigneur lokola aza nzambe alingaka ete ndenge Bible dit na ngai Dieu cherche les vrais adorateurs ceux qui l'adoreront en esprit et en vérité mais bien aimé si le Saint-Esprit n'est pas là il sera difficile d'adorer le Seigneur. Voilà pourquoi nous avons toujours besoin du Saint-Esprit. Oui, il est là avec nous bien aimés mais to benga kae toujours pour être plénitude na ezala tango nyonso ko se manifester na kati ya bomo na biso bon nzambe na etango nyonso et se manifester kati na bomo na biso peut-être loko yo salaki ou atristaki na kati ya bomo na yo obimisa ki même na kati ya bomo na yo Dieu me dans le Seigneur tous na miso ya bomo to mona ka spiritualité te voilà pourquoi to benga ki à chaque fois azala na biso avanda na biso atonda kati na bomo na biso po azan nzambe na Acte chapitre 2 verset 2 alors bien biso tout à coup il vient du ciel un vent comme celui d'un vent impétueux et il remplit toute la maison où ils étaient assis mais bien aimé Seigneur mu pepe ya nzambe urada ya nzambe bien aimé et ba ko souffler na moment au bien aimé dans le Seigneur et Seigneur était mu pepe ya nzambe kota na mabota nyonso pona ko sala ete molimo na nzambe azo esika kati na biso abenga na nyonso ya mabe nyonso ya bosoto mu pepe ya nzambe bien aimé esukola nyonso afin que tango Saint-Esprit azo vanda azo esika bien aimé malobano elongo ya yo prière no elongo ya yo et comme ne molimo na nzambe akomi ko sala musa nyonso na kati ya bomwe na biso to bonde na kombo na Yesu Masia alléluia. Gloire à toi, Jésus le Tout-Puissant. Gloire à toi, le Créateur du ciel et la terre, mon continent lola. Oza nzambe likolo na nyonso. Mobati la bomo enangai. Mosungi ya bomo enangai nzambe. Yawe na zobenga mupepe na yo. Nzambe. Le vent impétueux, c'est notre Dieu. Le vent impétueux, mon Dieu, mon roi, papa nangai. Ebanda ko sopa na tango oyo. Ebanda ko kita na tango éternel notre Dieu. Mupepe na yo nzambe nangai. Mupepe na éternel notre Dieu. Ebanda ko sopa na tango o nzambe. Na kati ya bomo na éternel notre Dieu.
de gloire. Et nzambe na ngai, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia. Nzambe ozamala éternel notre Dieu. Nzambe ozamala éternel Dieu de gloire. Tika mu pepe na yo, ebanda ko souffler nzambe. Pona kolongola nyonso ya mabe, pona kolongola nyonso ya salité, oyoko ko empêcher siège ya molimo na nzambe kati na bomo ya peuple na yo. Eh nzambe na lola, nzambe na kembo, nzambe na nguya nyonso, yawe tobele libo santu na yo, yawe tobele libo nzambe na yo. Papa ozamala éternel notre Dieu. Saint-Esprit de Dieu, tozobele lo sikona tango oyo, yaka okita, yaka osala. Nous voulons témoigner ta grandeur. Nous voulons témoigner ta grandeur maintenant même. Oh Saint-Esprit de Dieu. Tika grandeur na yo. Emo ntamakat na biso. Lobo kono ya nguya. Emo ntamakat na bomo na biso. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Oza nzambe bongwanite. Molimo mo santu. Molimo na nzambe yaka. Molimo na nzambe kita. Omimo ntamakat na bomo na biso. Na tango oyo mitema na biso. Eza na posa na yo Saint-Esprit. Mitema na biso eza na posa na yo Saint-Esprit. Alléluia Jésus. Ozamara munzambe na tomboli kombo na yo, na tomboli bo santu na yo, na tomboli bo nzambe na yo. Bolingono na kati ya bomo na nga Seigneur. Nzambe malamu, nzambe na lola, nzambe na nguya nyonso, nzambe na makasi nyonso. Esenga bomo na ngai, eliki ya motema na ngai. Saint-Esprit yako opikamisisa na yo na kati ya bomo na ngai. Yako tondisa na kati ya bomo na ngai. Na ba lolenge na kotambola na présence na yo. Na ba lolenge na kosala, na ba lolenge na koluba. Nzambe comportement na ngai liboso na yo nzambe et refléter image no Saint-Esprit. Nzambe na ngai pesa nga douceur molimo na nzambe, pesa nga douceur Saint-Esprit. Oh molimo na nzambe tondisa nga na bolingo na yo, tondisa nga na esengo, tondisa nga na patience, tondisa nga na bonté, ba capacité na yo Saint-Esprit et tonda na bomo na ngai. Naza na posa na molimo na nzambe, naza na posa na molimo mo santu et to bando sala kati na ngai ba capacité ya bon nzambe lolenge ya koloba, lolenge ya kotambola, lolenge ya kozala. Nzambe na ngai, nzambe na lola, molimo mo santu yonde mosungi na biso, yonde mosungi na biso, tango kota kana mitema na biso, osala kama makambo sika, obanda kama makambo sika. Saint-Esprit de Dieu, banda kotambwisa monoko na ngai, banda kotambwisa miso na ngai, banda kotambwisa makanisi na ngai, banda kotambwisa matoi na ngai, banda kotambwisa maloba na ngai. Saint-Esprit de Dieu, makolo na ngai ekonyataka ke payo lingina nyata. Saint-Esprit de Dieu, lolenge moko na peuple oyo, lolenge moko na peuple oyo, lolenge moko na peuple oyo. Saint-Esprit de Dieu, lolenge moko na peuple oyo. Na bele liyo molimo na nzambe, na bele liyo molimo na nzambe. Makambo yo sala kabiso, nanu moto asala yango te. Makambo mokile yebite, makambo mokile komona ngo folie, molimo mo santu epai na yo, yango ndo sala la kabiso, yango ndo sala kabiso. Talatina mitema na biso epai na yo. Pona kolukelongi na yo, pona koluka lisungi na yo. Nzambe, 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 nzambe na ngai, nzambe na ngai, nzambe na ngai. Mo santu ya basantu, mo santu ya basantu, ezali yo nzambe. Mo santu ya basantu, ezali yo nzambe. Mo santu ya basantu, ezali yo nzambe. Yako tondi sabomwe na ngai. Tondi salibota au Saint-Esprit de Dieu. Tondi sabiso na bo santu na yo. Tondi sabiso na bo nzambe na yo. Na tonda yo molimo na nzambe. Na tonda yo Saint-Esprit. Na tonda yo Saint-Esprit de Dieu. Na tonda yo Saint-Esprit de Dieu. Bobele yo molimo na nzambe. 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 Na tonda kaka yo. Na tonda kaka yo. On se manifester puissamment. Na bomo ya moko na moko azala nini ya oh Seigneur. Nzambe na ngai. Nzambe na lola to pamboli yo. Saint-Esprit de Dieu. Na lingete makanisi na ngai ezala o eza plonger pai na yo kuyo soko koti kati na makanisi na ngai okotambwisa nga ndenge yo lingi na kotambola na posa nzoto te. Nzambe pesa nga maîtrise de soi molimo mo santu yo pesa ka ba capacité pesa maîtrise de soi na vie ya moko na moko o eza connecté na poko lelo o azona na prière na poko lelo quel que soit la radio quel que soit la télévision quel que soit la Facebook quel que soit nzambe na ba dimension de cet notre Dieu na téléphone nzambe na ngai yawe fongola connaissance à moko na moko yawe fongola connaissance à moko na moko nzambe na ngai pesa bango le ndenge ya kotambola mayele na yo ekita na peuple oyo mayele na yo ekite la peuple oyo. Saint-Esprit ya solo tango kitaka ya solo tango salaka moto te akosala lokola yo moto te akoloba lokola yo molimo na nzambe molimo na nzambe
tikana tombola yo, tikana kumisa yo, tikana netula yo, oleki nyonso. Hallelujah. Molimo na nzambe kita, molimo na nzambe kita. Kita omimoni sama. Saint-Esprit qui t'a mis sama. Saint-Esprit qui t'a mis sama. Toyoki posa na yo. Toyoki posa na yo. Toyoki posa na yo Saint-Esprit. Toyoki posa na yo Saint-Esprit. Toyoki posa na yo Saint-Esprit. O chanja kamakambo moto ko sala te. Nzambe na ngai. Nzambe na lola. Makambo na yo. Eliki makambo nyonso. Au nom de Jésus. Alléluia. Au nom puissant de Jésus-Christ. Sois loué, sois béni mon Créateur, au nom de Jésus. Amen, amen, amen. Ndeko ngai tozobondela nzambe o azamalamu. Nzambe oyo soka pesi biso molimo na ye esengeli bilembo ya Saint-Esprit emonisa makati na biso. Mais bien aimé, moto aza rempli na Saint-Esprit yenda komaka enseigner ya batu. Okotu na nga ndenge na ko enseigner batu. Parce que ezana bilembo moko ekokota kati na ye. Bilembo ezana livre 1 Corinthiens chapitre 13 kobana na 4 tina 13. Mais bien aimé, eza bilembo esalaka mwana nzambe ba ete il est le porteur du Saint-Esprit. Pour makambo se kutami kati na ye ekosala ye bolamu. Na otanga mona français. Tango maman chacun bando tanga na lingala tokobando bonde la point par point bien aimé et permettre biso to yeba eloko ni to bonde le pa nzambe. Ngana zotanga na français ezala ba verset musu na osote na bandi na 1 Corinthiens chapitre 4 pardon chapitre 13 na bandi na verset 4. La charité est patient, elle est pleine de bonté. La charité n'est point envieuse. La charité ne se vante point, elle ne s'enfle point d'orgueil. Elle ne fait rien de malhonnête. Elle ne cherche point son intérêt. Elle ne s'irrite point. Elle ne soupçonne point de mal. Elle ne se réjouit point de l'injustice, mais elle se réjouit de la vérité. Elle excuse tout. Elle croit tout. Elle espère tout. Elle supporte tout. Na sauté. Na yemba na moko na verset 13. Na tangi 4 tina 7 na sauté na verset 13. Alobi na bisoboé. Maintenant donc ces trois choses demeurent. La foi, l'espérance, la charité. Mais la plus grande de ces choses, c'est la charité. Amen, amen. Bien-aimé Nzamba Zamonene, Azo la Xabiso Makamboyo, peut-être Toyba qui a moté, Tika Toyba Molelo. Maman Jackie Otanga la Lingala, après Tozo qui n'est point par point, to expliquer pour ton bon de là, na eloko nous sommes mona que kati na yo peut-être, eloko wani zate aux zanga yango bien-aimé, au senga grâce à Nzambe, pour être, et pas Saint-Esprit avant de bien-aimé, au monde va critère makambo nous sur la kati, yango ne ko l'accès au quoi que réellement, je suis un enfant de Dieu, pour notre tambola, par le Saint-Esprit. Tout l'année lecture à l'ingala na kombo na Yesu. Maman, c'est sur nos hommes, et puis s'il vous plaît. 1 Corinthiens 13, 4 à 7. Moto oyo azali na bolingo akangaka motema mpe asalisaka bato. Azali na zuwa te. Amilandisaka te. Azali na lofundu te. 5. Aboyaka makambo oyo ekoki te. Alukaka bolamu na ye moko te. Asilikaka te. Voilà. Abobelaka bato kanda te. Voilà. 6. Alléluia. Moto oyo azali na bolingo asepelaka na makambo ya matete. Amen. Kasi asepelaka kaka na makambo ya solo. Amen. 7. Tango nyonso alibisaka bato. Amen. Andimaka maloba na bango. Atiaka motema na bango. Atangaka motema mpona bango. Amen. Tanga sur la verset 13, Maman Jackie. Verset 13. Makambo misato ezali awa na mokili.
oyo eyeli biso bolamu ya seko. Kondimela Nzambe. Kotia motema na ye. Pe kozala na bolingo. Na kati na yango misato oyo eleki penza ezali nde bolingo. Amen. Betela Yesu maboko milolo pona nkolo na bomoy. Nzambe na ngai. Nzambe na ngai aza malamu. Bien-aimé, yomoko yoki. Sikoto ke na verset par verset. Oyoki makambo ndenge mama Jackie amanyoli lingala na kimia nyonso pe na bokebi nyonso. Sikoyo tozo contrôler kati na bomo na biso. Moto oyo azalaka na Saint-Esprit makambo nyonso ekuta makati na ye. Parce que le Saint-Esprit c'est l'amour. Muto asana bolingo bien-aimé akuta ba critère oyo nyonso evandi na kati ya bomo na ye. Sikoyo mama Jackie tangela biso na verset 4. Tout le makambo balobi wana bongo to expliquer place na biso stop au stopper wana s'il vous plaît. 1 Corinthiens 13 verset 4. Bible lobi boy. Moto oyo azali na bolingo atangaka motema pe asalisaka bato. Okay. Azali na zuwa te. Sukana no wana. Amila kisaka te. Sukana no wana mama. Ya liboso na lobi nini moto azala bolingo azande nini? Atangaka motema pe asalisaka bato. Est-ce que sikoyo yo moko omitu na kati na yo oza chrétien porteur de l'esprit? Est-ce que okangaka motema osalisaka bato? Première question yango wana oyo ezotinda biso na examen d'études bien-aimé. Tala eza malamu. Est-ce que okangaka motema na tango likambo soki eli yo? Est-ce que okangaka motema na yo oyo eza bien? Soki likambo eli yo oagisaka ndenge nini? Oagisaka ndenge nini soki likambo eli yo? Est-ce que osalisaka baninga soki baza na pasi? Eza makambo esengeli to yeba parce que nous sommes les porteurs du Saint-Esprit. Gloire au Seigneur. Maman Jackie continue. Bongo to bondi la kamba na moko. Azali na zuwa te. Aza na zuwa te. Allez-y. Amila kisaka te. Oh. Komila kisa. Moto mosusu alingi komila kisa mingi. Balobi kozala komila kisa te. Mimona lokola ozana se ya ba mosusu. Komimona te yo za likolo. Zala no na se. Bible lobi, humiliez-vous sous la main puissante de Dieu afin qu'il vous élève au temps convenable. Allez-y encore maman. Azali na lofundu te. Le fundu te. Allez-y. 5. Aboyaka makambo oyo ebongi te. Allez-y. Alukaka bolamu na ye moko te. Elo na ngaki yango wana mama. Oko sukisa na ta wana. Moto asana bolingo alukaka bolamu ya ye moko te, alukaka intérêt collectif. Ce sont des choses au bana nzambe bien aimé. Il faut aussi que Saint-Esprit apes sa biso ba capacité wana et permettre biso tango tozo salela nzambe nzamba o sepela. Mais bien aimé dans le Seigneur, yangwana tala verset auto tangi eza motu ya makasi babi eloko eleki makasi na mokili eza nini bolingo parce que nzambe aza bolingo pe aza na bolingo. Voilà pourquoi peuple de Dieu yozo bondela nzambe zwa ta verset oyo tandango liboso na yo ozo tanga te loko moko zo sa nzambe kono soki na zangi loko bandana lekota na vinanga so na zangi loko bandana lekota na vinanga oyo zana ngo gloire au Seigneur tondi sango lisusu tonda et déborder roi David alobi ti wembili ma tête ma coupe de borde lobana nzambe bolingo na ko déborder kati na yo ozala mutu na kanda te ozala mutu ne sengo o considérer ba mususu lokola yo moko linga moninga lokolo miningaka sala bona mutango nyoso yango ndeko la tete molimo na nzambe avandi na kati ya bomo na biso to bandi ko bondela na kombo na Yesu prions oh
Jésus le roi des rois, Jésus, Jésus mon Seigneur, Jésus mon roi, oh Seigneur mon Dieu, Papa Layoze Semonangai, Nkoloza Makasi Nanga éternel notre Dieu Nzambe, éternel Dieu de gloire, Nzambe na mawa, Nzambe na bolingo papa na tomboli lisusu, ozamo santu ya basantu éternel mon Dieu, Nzambe na ngai papa, lolenge na yo Nzambe, na moni yango te Seigneur notre Dieu, lolenge na yo Nzambe na moni te papa na ngai, ozali kaka yo moko Nzambe, Yahweh, tala bilembo oyo Nzambe, oyo lakisa ete toza ba porter la Saint-Esprit, bilembo oyo nyonso Nzambe, papa na zo senge pai na yo, ezala na vie na ngai, c'est notre Dieu de gloire. Et Nzambe, la charité nazala motema munene Nzambe, nazala na bolamu Yesu na ngai. Et Nzambe, nazala na boluli te c'est notre Dieu. Na lula ya baninga mosusu te Nzambe. Pose ya mabete kati na ngai c'est notre Dieu. Nazala moto na lolendo te Nzambe. Yesu Masia, nasala batu mabete, na lukentere na ngai moko te Nzambe. Nasilika silika te Nzambe na ngai. Na kantila batu mabete Nzambe. Yesu Masia, na bombela batu kanda te c'est notre Dieu. Et Nzambe na lula na sepela na pasi ya moninga te Nzambe. Yesu kasi na sepela kati na solo, na limbisa moto nyonso, na ndima nyonso Nzambe, pe na yeba nyonso papa na ngai, na kanisa mabete Nzambe, po zali Nzambe likona nyonso. Éternel mon Dieu mon roi, Nzambe sala grâce na peuple na yo, Nzambe sala grâce na peuple oh Seigneur. Bilombo oyo Nzambe na ngai, emonta makati na bomo na bango. Bilombo oyo Nzambe, emonta makati na bomo na bango. Bilombo oyo Nzambe, emonta makati na bomo na bango yawo na bibele. Oza Nzambe Yesu Masia, obongwanite Yesu na ngai, obongwanite Nzambe na bomo, obongwanite kolo na nkembo. Yesu na ngai, mo santu ya basantu, mokonzi ya bakonzi, nana zalo kola yo, nana kokani na yo nkolo. Oza Nzambe na ngai, oza Nzambe monene papa, otombo mana nkembo, otombo mana nguyeno c'est notre Dieu. Nzambe na lola, Nzambe na bolingo nyonso, Nzambe na makasi nyonso, ezali yo Yesu Masia papa, na tombo likombo na yo, na tombo libo santu na yo, na tombo libo Nzambe na yo. Yesu za maramu, Yesu zeno ngala ngai, Yesu za makasi na biso, Seigneur sunga biso kolo, Yahweh sunga biso Nzambe, Yahweh sunga biso Nzambe, Yahweh sunga biso Nzambe, makambo nyonso ya mabe ezala mosika na ngai. Na kombo na Yesu Kristo, na kombo na Yesu Kristo, Nzambe na kembo, Nzambe na lola, Yahweh salanga bolamu Seigneur, makambo ekuta marabumu nanga Seigneur, Nzambe, accepte na sa porter la Saint-Esprit, Nzambe na lola, na tambola na molimo na yo, na sala volonté ya molimo na yo, oya yo nde vanda kati na ngai, oya yo te nkolo, ezala musika na ngai, musika na ngai, musika na ngai, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Masia, Nzambe na lola, Nzambe na nguya nyonso, Nzambe na makasi nyonso, éternel mon Dieu. Okuma mano papa na ngai, o sanjo na Yesu na ngai, oza malamu éternel notre Dieu. Nzambe na ngai, makambo evanda kati na ngai, makambo evanda kati na ngai mokonzi, makambo evanda kati na bomo na ngai, eme mangala nzela na yo, elakisanga banzela na yo Nzambe, banzela kitoko, banzela ya sika, banzela malamu éternel notre Dieu. Oza Nzambe likolo na nyonso, nani azalo kola yo, nani azalo kola yo, Yahweh, Nzambe na ngai, Nzambe na lola, yonde makasi ya bomo na ngai, yonde likia motema c'est notre Dieu. Tikabo lingona yo, erenye kati na biso, erenye kati na biso Nzambe. Yahweh to tonda, Nzambe to tonda. Peuple ya tondi sama, na puissance na yo. Peuple ya tondi sama Nzambe, na nguya na papa na lola. Peuple ya tondi sama, tondi sa biso Nzambe. Bolingona c'est notre Dieu. Ela tabomo na biso, ela tamitema na biso. Tolinga na moko na mosusu, tolinga na moko na mosusu Nzambe. Bolingona la tamitema na biso, Nzambe na lola. Na zalokola yo, ba capacité à bon Nzambe, ba capacité à bon Nzambe, et la tabiso, au nom de Jésus, au nom de Jésus. Alléluia Seigneur, alléluia Nzambe nangai, nkolo na lola, mobateli malamu, Nzambe na nguya nyonso, Nzambe na makasi nyonso, nkolo na nkembo, nkolo na nguya, nkolo makasi, bolinga motema na ngai, bolinga motema na ngai, bolinga motema na ngai, Yesu na ngai, bolinga motema na ngai ezali bolingo motema na ngai ezali yo, Jésus, papa oza malamu c'est notre Dieu, na kombo na Yesu. Alléluia, amen, amen, amen.
ya solo bien aimé ozo bonde la pena kati na kondima nazo sentir yo ndenge ozo bonde ete nzamba azo yoka yo nazo sentir lo eza ko fungwa mapona vie na yo nazo sentir bolamu ya nzambe po alingaka makambo boye tant tozo senga ba capacité na ye bilembo na ye vanda kati na bomo na biso nzambe wana za ko sala pe aza ko mimonisa ma bien aimé aza nzambe abongani te ya solo tozaka na même ordre d'idée wana bien aimé po ete nzambe asala biso makambo ya sika toke sikoyo bien aimé dans le Seigneur na livre Galates chapitre 5 verset nango 22 bien aimé nzambe aza malamu nani aza lokola Yesu na ngai nana kokani na Yesu na ngai nana salaka bolamu oyo kaka yo nzambe. Galates chapitre 5 verset 22. Galates chapitre 5 verset 22. Yo kama kamu nzamba zolo balabiso abi met le fruit de l'esprit nzambe. Bien-aimé, yango moni sujet à Saint-Esprit ezalaka tellement vaste. Mais il y a des fois que nous vitesse pour tout le cas sujet msuto bonne là. Mais lelo nzamba vandi simson awa ndeko na ngai. Alobi na biso bo Galates 5 22. Mais le fruit de l'esprit, c'est l'amour, la joie, la paix, la patience, la bonté, la bénignité, la fidélité, la douceur et la tempérance. La loi n'est pas contre ces choses. Nzambe. Betela Yesu maboko, betela Yesu maboko. Betela Yesu maboko. Nzambe na ngai. Nzambe na ngai. Nzambe na ngai. Toka na lingala mama Jackie. Balobi na biso ni kuna na lingala. Galates 5 verset 22. Yes. Bible lobi boy. Jokande makambo bato basalaka na nguya ya molimo. Yango oyo balinganaka. Bazalaka na esengo. Pekimia. Bakangaka motema. Basalisanaka. Bazali na motema malamu pe bonde. Ya solo. 6 maman. Galates 5 22 tina 23. Ouais. Ok. Galates 5 22 à 23. Nzokande makambo bato basalaka na nguya ya molimo. Yango oyo balinganaka. Amen. Bazalaka na esengo. Pekimia. Bakangaka motema. Basalisanaka. Bazali na motema malamu pe bondepo ya solo. Amen. 23. Bazali na boboto pe bami batelaka malamu. Makambo nyonso oyo mibeko epekisi yango te. Acclamons Jésus. Yo kama kamba tata ya lola. Yo kama kamba tata ya lola a expliquer biso malamu. Alobi makambo nyonso oyo mibeko eboyaka yango te. Nzambe na nga. Mama Jackie, phrase la suka balobi nini? Makambo nyonso oyo mibeko epekisi yango te. Makambo nyonso oyo mibeko epekisi yango te. Mwana nzambe nayebi te tala elengi ya bonzambe. Omoni français le mo eza maloba bapaya oloki ya biso mo ndenge emanioli yango penza kitoko. Bien aimé dans le Seigneur, siko est-ce que makambo etangami eza kati na biso o ezate eloko nini yo zangi na kati ya makambo yo? Mais bien aimé, esalaka pasi na motema komona moto azomibenga mwana na nzambe. Mais soki otali agissement na ye, otali makambo azosala na nkuku, oleli omituni ya solo,
oyebi nzambe to oyebi nzambe te. Ah, bien-aimé. Yango kande za biso te za Satana. Mwana nzamba mutu akimia. Ndenge nini olingaka ndeko na yo? Olingake na mbeboto na mutema na yo. Mosusu azo yamba yo. Tango bilongi epesa ningamu na ngambo ya choli yo. Tango bozonga ni tout droit lobi namona yo kala. Ah, nzambe. Lo nezomona. Yango Bible liba lobelo mabe kasi bakutu na mabe wana te. Bien aimé, muto asana bolingo. Asana façon moko ya ko vivre. Asana modèle de vie moko oya landaka ekeseni na modèle de vie ya bato nyonso. Pona nini? Ozo sala makambo oyo mibeko epekisaka yango te. Siko ule batu basala makambo mibeko epekisaka te, me batu bakomo luka basala makambo mibeko eboya. Mais bien aimé, moto aza porter la Saint-Esprit, yenda komaka enseigner à batu. Personnalité na yo, olobi na mute me kande batu ba moni yo, balobi oya za lelo kwa nzambe kati na ye. Ta façon de te comporter, bien aimé, déterminera qui tu es. Yango yozo bondi la nzambe ndeko na ngai. Makambo nyonso mama jake atangi biso na lingala. Bien aimé, loba na nzambe oza na posa nango. Loba pena na tombola ta maboko no mibale, supplie nzambe. Makambo yo sangi. Ah, bien aimé. Nzamba sunga mitema mswa makasi. Ebo changement. Mais tika maroba nzambo eza marteau. Ebuka motema na yo. Ete makambo nyonso. Ezwa changement na kati ya bomo na yo. Bien aimé, tombo la ta maboko ne pa nzambe. Loba nzambe makambo yo. O ezangi kati na nga papa, pardon. Pesa nga yango. Etika la bilembo na bomo na nga tangu yo kozonga na matape na mona nkembo na yo na kombo na Yesu Masia banda kobombela. Haleluya. Nzambe na ngai, nzambe monene. Haleluya. Yahweh. Nzambe na ngai, mobateli malamu, mosungi malamu. Nzambe wale kiba nzambe nyonso. Nzambe wa bongo na kate. Yahweh, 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 Yahweh. Nzambe soki otelemi tena na kotelema. Nzambe soki osali tena na kosala na esika na yo. Nzambe soki olobi tena na koloba na esika na yo nzambe. C'est tika ba capacité nyonso oyo nzambe ebanda ko fonctionner na kati ya bomo ya peuple na yo. Nyonso nzambe ebanda ko fonctionner na kati ya bomo ya bana na yo. Nzambe na ngai. Nzambe na ngai. Nzambe na ngai. Yesu. Yesu. Yesu za monene. Yesu za malamu. Elikia na ngai. Esengo na ngai ezali yo. Makasi na ngai ezali yo. Nazala mosusu te lokola yo nzambe. Bobele yo papa na lola. Bobele yo papa malamu. Ebandeli pe suka. Ya bomo na nga na sena moi. Ezali yo nzambe. Kolo tika na tombo la kombo na yo. Tika na pambo na bosantu na yo. Nzambe na ngai. Nzambe na nguya nyonso. Nzambe na makasi nyonso. Papa na nga oya simba bomo na ngai. Papa na nga oya tambwisaka ngai. Yesu. Yesu Masia. Nzambe na bolingo. Nzambe na makasi nyonso. Lata bomo na nga nzambe. Lata motema na nga nzambe. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Nzambe na lola. Nzambe na nguya nyonso. Papa tambola na ngai elongo. Yawe sala nga mokalo na yo. Bafuri na yo ya molimo na nzambe. Emonitsama na bomo na ngai. Na bomo ya peuple oyo nyonso c'est notre Dieu. Bazo ya motu ya kote pa na yo. Bazo ya motu ya kote pa na yo. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Hallelujah. Nzambe. Kokisa ngo na peuple oyo maloba na yo. Elata mitima na bango. Elata bomo na bango mokonzi. Na kombo na Yesu.
na kombo na Yesu Masia, na kombo na Yesu Masia. Nzambe na ngai, kaka yo mosusu azalite, kaka yo mosusu azalite Nzambe. Yawe kuma masajolama, Yawe metulama likolo nyonso, kolona nkembo, kolona bomoi, kolona nguya nyonso Nzambe. Latisa biso bon Nzambe, latisa ngai lamba molimo mon santo, le manteau du Saint-Esprit mon Dieu, na latango Seigneur de gloire, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Christo. Hallelujah. Amen, amen, amen. Gloire au Seigneur Jésus, Azan Nzambe, Azamara Mabongwanité bien-aimé. Tous en sous dans le livre Ephésiens chapitre 5. Tous autant dans le verset 8, Ephésiens 5, 8 à 11. Avant de toper sa exhortation. Ah, Nzambe nangae. Ephésiens 5, pardon. Ephésiens 5, 8 à 13. 8 à 13. Na français, pardon. Autrefois, vous étiez ténèbres. Et maintenant, vous êtes lumière dans le Seigneur. Marchez comme des enfants de lumière. Car le fruit de la lumière consiste en toutes sortes de bonté, de justice et de vérité. Et examinez ce qui est agréable au Seigneur. Et ne prenez point part aux œuvres infructueuses des ténèbres, mais plutôt condamnez-les. 12. Car il est honteux de dire ce qu'ils font en secret. Mais tout ce qui est condamné est manifesté par la lumière. Car tout ce qui est manifesté est lumière. Ah. Nzamba zamara mwa zolokumo. Maman Jacques allez-y na lingala maman. Topambo manabiso. Ephésiens 5, verset 8 à 13. Amen. Bible. Alléluia. Biboso bozalaka na molili. Kasi sikoyo bosangani na nkolo. Haleluya. Okomi kogenga. Lokola moi. Wow. Yango wana bosalaka kaka lokola bato oyo batambolaka na moi. Nef. Pamba te bango babimisaka bobele misala ya malamu ya bosembo pe ya tolo. Boyeba kopona makambo oyo esepelisaka nkolo. 11. Bosanganaka te na bato oyo bazali na molili pe basalaka makambo ezanga ntina. Kasi bobimisa mabe na bango na miso ya bato nyonso. 12. Makambo bango basalaka na kobombama ezali soni mpona koloba yango. 13. Kasi ebongi bino bato ya moi mobimisa yango na miso ya bato. Amen. Amen. Acclamons Jésus et Bethlehem sora maboko. Nzambe monene, Nzambe na bolingo, bien-aimé. Omoni awa ndeko na nga tolingi to exhorter moi moke. To bondeli, to yoki maloba na Nzambe. Et ça vraiment une grande bénédiction. Balobi na biso li bien-aimé dans le Seigneur. Balobi na biso li boso tozaki na molili. C'est-à-dire tant tozaki ba tomasumu, lelo yo za sumu tomasumu te. Okoma chrétien né de nouveau mwana Nzambe. Ozasu mwana masumu te bien-aimé. Okoma mwana Nzambe parce que le père du péché c'est le diable. Et en Bible lobi le salaire du péché c'est la mort. Siko yo soko kangama na vie masumu, c'est-à-dire c'est la mort qui t'embrasse bien-aimé. Tout le monde na vie masumu toko ta na vie justice et permettre biso po to mona nkembo Nzambe. Amen amen. Alors siko to komi bato lumière, to tambola na Nzambe na kati ya lumière. Bien-aimé, muto atambolaka dans la lumière. Makambo nyonso asalaka ya kobomba mate. Asalaka mwana miso bato pona nini? Azo bangelo côté nyonso azo sala eza normal. Bien-aimé, muto asala makambo normal a bomba makate.
mais moto oyo asalaka makambo mabe yende abomba makana sima batu mutu muso azobimisa moninga mabe nzoka yende mutu azosala makambo wana mabe yango ezosalama na secret na ténèbre bien aimé sikoyo yango balobi ke tokamata makambo ya ténèbre tobimisa yango libanda to etale yango abi totambola lokola bato baza na kati ya lumière bien aimé mutu aza na lumière abangaka eloko te abombaka eloko te alobaka na nkuku te asalaka makambo mabe te atongaka baninga te alobelaka baninga mabe te akanzelaka baninga mabe te mpona nini parce que azotambola na kati ya lumière mutu azotambola na kati ya lumière aza différent na mutu azotambola na vie ya ténèbre yango moni bato batambolaka na vie ya ténèbre soki makambo alobaki ebimi na miso ya bato okomona mutu wana akokima groupe ya bato avanda suna bato mpona nini makambo mabe oyo ye asalaki ebimi na mpwasa moya avanda suna bato ezali te. Voilà pourquoi nous devons éviter les œuvres de ténèbres. Yango ne salamaka en secret bien aimé dans le Seigneur et ma commune Nzambe zoloba tout ce qui se font en secret bien aimé sera révélé et lokoni ni yoko kene ko bomba makabomba maka un jour ekobima libanda. Voilà pourquoi totambola na kati ya lumière bien aimé dans le Seigneur. Mutu azotambola dans la lumière, il est un enfant de Dieu. Osa chrétien né de nouveau, transformé, converti, repenti, enfant de Dieu, le prince du royaume de Dieu, la réserve de l'Éternel. Au moment où tu fais toutes choses dans la lumière. Au bon makanayote. Olobaka pe akobomba mate nyoso lobaka ezalaka etali bien aimé mwana nzambe est-ce que bilembo o eza katina yo soki ezali te bien aimé c'est l'heure de se repentir. La repentance n'est pas dit que non na bongola mutema 50 ans na bongola mutema 60 ans na bongola mutema 100 ans otina la repentance yo nani bien aimé soki quelque chose écoute amelio katina yo ezate repens-toi eza changement otiki likambwana okomosana makamususu bien aimé nzambe akosepela na yo nzambe akotombola yo akopambola yo akomimona ba haute dimension okozala placé na au sommet de la montagne nzambe na ngai alobi bambuma molimo ezo consulter na toute sorte ya bolamo donc mutu azala bambuma molimo bolamo eza partage na ye bolamu babenga ngo soute na vie ya mutu wana mais ye moko ya binene ya osala bolamu pona nini eza ba fruit na ye bien aimé yango bibezo ba musu bana posa osala bolamu mais bazana ngo te bien aimé o mona pela nde ko ata pena bi nzambe soko pambola dina bena suni nde koyo mais azana ngo te asala nini bien aimé elo ba opeso ka eza nini mabondele pa nzambe pona nini oya ko peso azana ngo te tala Pierre na Jean bakutela mukakata liboso ya temple azosenga bango mbongo bazalaki na bango na mbongo te. Pierre abatu na Jean basalaka te musala bako musala nzambe bayebisi mukakata na babi regarde-nous, fixe-moi les yeux, nous n'avons rien à te donner, ni or ni argent à te donner, mais ce que nous avons makambo changé au nom de Jésus. Lève-toi, prends ton lit et marche. Bien aimé, mokakatani batu nyoso bapesa ba mbongo batia bango kate baebi bango te mais mukolo mwana mobali wana bikaki bien aimé dans le Seigneur yango na pambola nzambe pour la passer mpia ayebisi biso lobi danse penza ko sotele nzambe e banda mukolo frère wana abitango abiki akoti na temple batu ba comprendre te mutu asenga mbongo mukakatani azobindela nzambe na basoti moko impossible azobeta bashit lokola na linga frère na biso ike bali azobetela nzambe na bashit bien aimé dans le Seigneur balobi frère wana komi lokola liboma pona nini makambo komeli elekeli nelo bato bakabele ba mbongo ba chiffre ba monta makasi batanga bango lisusu te même mukolo na bakomoluka nani atelemisi mutu oyo il faut ba Pierre il faut ba Jean mais bien aimé tala bolamu yango wana kosalela nzambe zamalamu bien aimé abina kati ya solo na justice pe na vérité bien aimé bana nzambe mingi lelo vérité eza lisusu te pona nini lokuta loba no sembo bien aimé ba oboma yo te ba ocho na prison te eza kaka sembo po eza malamu liboso ya nzambe babi examiner ce qui est agréable au Seigneur
eloko nyonso ngo sala bien aimé examiner eloko ekoza malamu liboso ya Nzambe. Est-ce que maloba na oloba Nzambe osepela nango to osepela nango te? Likambo na nga sala Nzambe osepela nango to osepela nango te? Donc à chaque fois ozoluka osala eloko oyo ekosepelisa Nzambe. Siko tango Nzambe azomona boye Nzambe azosepela azomona ke oui ba oya nga ba yebinga ba osala volonté na ngai. Voilà pourquoi besoin ba examiner ce qui est agréable au Seigneur bien-aimé. Konzoate par na bato ba osala makambo ya molili. Bien-aimé eza mingi ndeko na ngai. Eza mingi même na kati ya ba famille na kati ya ba église na misala tozokene na ba école bien-aimé omona bato moko basali groupe na bango ya mabe bazolukela baninga mususu mabe. Bible lobi na biso tozwa par na bato lolingi wana te ba mususu ba ka po ba détruire ba foi bato ozalaki na foi no en Jésus-Christ olenda na bonzambe osala ka Nzambe misala malamu bien-aimé mais à cause ya influence ya monde à ténèbres obosani nyonso salela Nzambe obosani nyonso okanisi mutu wana azomemona mabe ya kofuta yo akofuta eloko moko te bien-aimé dans le Seigneur. Au contraire ozobebisa vie na yo liboso ya Nzambe. Nzambe alongoli nyonso oyo malamu ezalaki liboso ya vie na yo à cause ya eloko moko. E Nzambe azoloba akoki kotiela bayenge bene piège. Soki alingi akoya azo continuer na mabe Nzambe akotiela piège so akoyi na piège wana esili à perdre bokonzi ya likolo. Voilà pourquoi pendant que nous sommes encore en vie bien-aimé pratiquons le bien. To sala malamu e tozobeta ngonga butu moi. To sala kamalamu bandeko na ngai to tika mabe to sala malamu butu moi. Eza pona libota na yote, eza pona pasteur na yote, pona mama to papa te, mais eza pona Nzambe, intérêt à royaume bien-aimé. Ce sont les choses que nous devons faire pour la gloire de notre Dieu. Mais alors plutôt condamner ba makambo wana. Muto so yelo ba reketa mabe. Omoni pena que muto par exemple muto yebsabi mon frère ou bien ma sœur. Omoni shop wana batu bateka kuna bazaki di batoke to buka to yiba. Oyebi bien za mabe condamner yango. Lobandeko kosala kasubo ete bakala kote mikolo nyoso me mukolo oyiba ka bombo nde mukolo ba okango yango wana. Condamner yango pekisa ye bien-aimé. Mutu ayela ko toujours ba kombo batu. Condamner yango. Ba kombo basala Nzambe. Condamner yango bien-aimé. Kotika litoi na weza la suyete bien-aimé dans le Seigneur. Oko participer na lisuma mutu mususu pamba. Okufi na likambo ezalaki ya yote. Yango mokili lobi innocent mowei. Condamner biloko wana bien-aimé dans le Seigneur. Abipo eza soni koyeba makambo bosana nkuku. Voilà pourquoi basala ngona miso batu te. Il faut basala ngoya ko bombama po eza makambo ya soni. Mukole ko monisa na miso batu bien-aimé. Soni yo lata batu modèle wana. Muta kotalo suna misu te. Elongika na se akotalo na elongite. Bien-aimé, totika yango eza malamu te. Aimons-nous les uns envers les autres. L'amour consiste à supporter le tout sauf rien. Aimons-nous les uns envers les autres. C'est le seul commandement, l'unique. Oyo Nzamba sepelaka nango. Abi mobeko epekisaka makambo oyo te. Ndeko na ngai, tika maloba esimba motema na yo. Tika maloba oyo lata bomo na yo bien-aimé. Kamata makambo ya ténèbre memango na lumière. Po ténèbre yo kasoni esila na mbala moko bongo yo otombo na loboko na likolo oyo bana Nzambe te na zamolongi. Amen. Acclamons Jésus et betera maboko et Azan Nzambe betera maboko. Gloire à l'agneau de Dieu. Gloire au Seigneur le Seigneur. Azan Nzamba Zamalamu Azabolingo. Alléluia. Azamalamu. Azamalamu alekili kolona nyonso. Mais bien aimé dans le Seigneur, Nzambe na biso Azabolingo. Tant que tu na kati ya bolingo bien-aimé, Nzambe akotombola biso, Nzambe akosunga biso. L'amour consiste à supporter les faiblesses des autres. Moto a supporter la faiblesse bien-aimé, aza mutu le sengo Nzamba lola akoyeba na kopambola ye. Kola lola
azwa lokumu pona exhortation oyo apambola mabota nyonso oyo bafungolaki matoi pona koyoka maloba oyo ekota ekende kovanda ntina kati ya mitema evanda pamba te ebanda kosala misala misala wana ekota bambuma kitoko oyo komema repentance na kati ya bomoi na bato balobi ete soki na bongo na motema eza mpona frère oyo eza mpona sœur oyo eza mpona papa oyo eza mpona mama oyo ça sera une grande bénédiction nzambe akolati yo couronne de gloire mpe yo kosepela na nkembo ya nzambe tolobi amen amen kolalola azwa lokumu nyonso aza nzambe abongwani te. Gloire au Seigneur Jésus. Bolamu na ye esili komonisama akumama likolo na bakombo nyonso po aza nzambe malamu. Bien aimé communiquer na biso lobi vendredi toza na jeûne à sec toute la journée. Tokolia te na 17h tokomela te tokontinue ti tobondela na 0h tango tokobondela ti tosilisi na tongo ya 6h la tongo. Bon, samedi loko eza samedi tobondela butu na pesi biso grâce na tongo tobondela te tobondela de 11h à 12h jeûne na biso esili wana. Donc lobi tokolia te journée mobimba tobondela na tongo 6h à 7h tobondeli na 16h à 17h après tobandi na 0h tobondela tati 2h du temps ou bien 3h du temps nde nzambe asonga biso après tolali na biso ti 11h soki ebeti tia réveil na yo lamuka tobondeli ti na 12h ale service na biso esili wana tobeti bakri de joie tobuki mira ya Jéricho toperse tokoti na saison mosusu ya sika lokola tobimi na Sodome Gomorre tokozonga lisusu na nsima te. Amen amen. Tobimi na bapasi na babisika nyonso apasi o maladi ezonga lisusu te o pauvreté ekozonga lisusu te nyonso oyo tokodéclare yango bien aimé dans le Seigneur pour que nzambe alola telema mimonisama asala biso bolamu. Voilà pourquoi nasenga na bandeko lokola prière molai na téléphone eza mwa manœuvre tokozala toujours na ba téléphone mais na lingi ozwa website soit tokoti na radio ya website soit tokoti na télévision website soit oza na box ya CP TV toza na 114 ou bien on a dit sur la radio numéro 2 à partir de la website ou bien on a na Facebook tokozala toujours ensemble pour la gloire de Dieu. L'obéza mukolomoko bien aimé rassembler même famille mobimba bazala wana bien aimé tito zo bondela atabana bazo nimba baola la problème ezate mais moi makelele wana ya prière ba intenser la gloire wana eko zipa bango nyonso bakozala sous couvert du Saint-Esprit et ça sera une grande bénédiction. Kolonabiso akumisama amen amen. Kolonabiso azama na 21h te ozala te na 21h ozala te tobondela na tongo 6h à 7h à lobby tobondeli 16h à 17h tozeli ti 0h tobondeli lisusu tango tosisa na 0h tolali na biso ti na 11h tobondeli à 12h ale tosilisi na biso tokitimba la mona jeune na biso prière wana eza ba exercice ya bonzambe to mata niveau lobi ale 3 jours à sec na kati ya conférence biso nyonso ensemble tolo na se wana ezala susu une grande bénédiction tolo na se wana ozapena to samela tolo na se biso nyonso tolelela nzambe mimonisama wana nde ozala na sima na ngwale to sala service moko so nzamba sungi to kutani ensemble un certain samedi to bondeli ale nzambe na biso azui lokumu to sala ngobongo et ozala une grande bénédiction. Amen amen. Nzamba zo lokumu to sa sko prier na biso clôture. Nzambe merci na pamboli yo na tomboli kombo na yo na élever grandeur na yo pour na moment kitoko to lexi na présence na yo nzambe papa tika ba captif nyonso ba musika zongisa bango na mboka ya elaka Seigneur tango na zolo babo etana notre Dieu oyebe pai motema na ngai ezali oyebe pai maloba na ngai ezali oyebe sika na kode maloba na nga pona bonzambe na yo Seigneur ba captif nyonso babime pai bazali bazonga na pays de promesses nzambe po ete nyonso ezala pona lokumu na yo pambola peuple o nzambe
pambola bango bakende liboso, c'est notre Dieu. Bolamu na yo lata bombo na bango bazala bato ne sengo tango nyonso basepela pe bamona nkembo na ozali nzambe obongwani te Yesu Masiya obongwana kati oza nzambe na biso otombwama likolo na nyonso na kombo na Yesu Masiya kombo na nguya kombo na elonga tolobi amen amen amen. Yambo okata Yambo okata bien mieux que nous na loba na lingi to bonde la pona ndeko na biso moko tozali na conférence aza na Maroc ser na biso Frida Mayala na zobosa na epsa ngango déjà akufelaki petite sœur na bango ya suka na Kinshasa. Notre sœur aza na Maroc to tombo na maboko to bonde na totiki na boko nzambe nzamba lola asunga aza na kimia makambo nyonso ezala malamu. Elle s'appelle Frida Mayala. Bonne la pona tina na ye nzamba sunga libota na bango na problème komeli bango nzamba pesa kimia na ba dimension so prier au nom de Jésus. Alléluia. Nzambe to pambolio na tiki ser na biso Frida Mayala à partir ya Maroc to tiki na maboko na yo nzambe oya kufeli petite sœur na Afrique nzambe na nkembo na Congo Yesu Masiya batela ye pambola ye sunga libota ni mumba nzambe na bomo papa sunga libota na ye pesa bango kimia loboko ne zipa bango nzambe kono na nkembo funérailles nyonso makambo nyonso koleka malamu yawe pambola ye pesa makasi nzambe tombola ye Yesu Masiya liboso présence na yo oza nzambo bongwani te Yesu na ngai oze sengo na biso pe kimia na biso nzambe Yesu to tomboli yo Yesu to pamboli yo pesa kimia na bomo ne pe na libota ne nyonso oza malamu Yesu Masiya. Merci nzambe pa ya zali obatela pe sunge nzambe na kombo na Yesu Masiya kombo na nguya kombo na elonga to bondeli pe banso tolobi amen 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 amen. Nzambe azwa lokumu kolo apambola bino mingi tolani na kimia na Yesu Masiya tokutani lobi na tongo yoka sekemo na pesa yo peut-être lobi lokolo komona ozala à sec oloba peut-être lelo na milie la penzana tonda po lobi nazalanga na kimia bien emetika na bisa yo so sali bongo lobi o souffrir lia muke lia ba fruit ebele secret malamu na jeune à sec lia mingi ba fruit yango osalo bien et opeso énergie journal lobi oza malamu mais kolinga te lia semulo lia loso otonda makasi omeli mai peno sentir que e komiti na kingo so sali ezolinga bima kosala bongo te kosala bongo te so sali bongo lobi o souffrir donc lia muke melama ebele lia ba fruit ebele yango ne opeso makasi journal lobi omona ngo pepele omona ngo lote et na si so 12 le kokko ça pasta to continuer le susu nzamba ozalo kumu amen amen. Voilà nzambe lola apambola bino na radio nazomona bandeko ya Grande-Bretagne kola pambola bino nzamba pambola bandeko ya Irlande ya France kuna na radio pa bozali nzamba pambola bino na téléphone kola pambola bino nyonso na Facebook nzamba pambola bino na télévision kuna na Sepela TV na website nzamba pambola bino. Nous sommes ensemble pour la gloire de Dieu kola pambola bino bokende liboso bomona nkembo nzambe lole fungama pe lobi nzamba pe no makasi nyonso to si sa na kimia au nom de Jésus-Christ. Goodbye. Thank you. Merci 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 merci. Merci beaucoup to pa mwami. Amen et bien on a kombo na Yesu. Merci beaucoup. Lole sala bino bola mwebele. Gloire au Seigneur Jésus. Nzamba za malamu. Merci beaucoup. Tokutani lobi na tongo. Bye.